Mbote bandeko, sali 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 sali, bonjour ba bonsoir, ça dépend bisika nyonso bokozwela ba video na biso. Vraiment semaine ezalaki très occupée. Talaka lelo ezalaki dernier jour na biso mpona kozwa vacances ya fin de l'année, donc nasalaki mpenza batuta bordure te. Comme tozwi congé bandeko, tobandi nanu na lisolo ya Bineta. Bandeko, Mervine ntango awutaki kobota, Bineta asalaki video azoloba na Mervine, owuti kobota pas même 3 mois, tala ndenge ozoganga na réseaux sociaux, osali ikola ya wale bamongo. Nalobi yango bien, batasa nkusu ngamo bato Équateur ngamo, nalobi yango bien, ikola wa wale, ikola ya wale. Bineta, yo oyaki koloba na Mervine. Mervine, okokisi pas même ata 3 mois, oli okanga makolo, oli okanga monoko mpo nzoto ezonga yo ndenge outi kobota. Tala ndenge ozoya koganga. Natali video na yo, ta monoko ndenge efungwami, osali ikola ya wale. Sikoyo Bineta, yo moko mpe si owuti kobota ti koganga oyo ozo ogangi na video oyo, oyo namoni, oyo oyo nga nayoki, oyo nakuta ye nango ka nde nalai likolo ya mbeto. Ah, en tout cas bomilingi te hein, bino ba, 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 bo, en tout cas non, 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 bomilingi te wallahi. Na moto aboti na voix basse, nabota mwana, nabotaki mwana nga na voix basse, akufi nga na libumu 4 jours na sene, 4 jours na libumu. Na moto aboti na voix basse, mwana azopema. Na moto aboti na voix basse, mwana akufa. Bino nyonso kaka boboti ti yo mpo nde oza na oboti ti, mais malheureusement ya yo nde abimi ya kopema te, mais ya moninga ya Merville nde abimi ya kopema. Malgré ayaki koganga na azo awuti kobota, olia pema pemi te, azongi mbamo na makambo na bino ba TikTok, alabandi abandi kosala bavideo koswanaka na bato. Yo orépondre Mervine ke Mervine asali ikola wawale, so mpe nazoloba yango bien, nayebi te. Mais yo moko Bineta, ka nde owuti kokufela mwana na yo awa, osali pas même 2 mois, 3 mois, mais ta ndenge ozoganga na video mpona makambo ya Ramsu. Sikoyo yo osali ikiki liwale ke yo mpo oza mpe ka nde mona moto awuti obota ti o yo mpo oza na droit ya osala wale, mpo il faut osokola mai ya moto, il faut mela bati ya moto, il faut beta osala wale wana oyo mwasi awuti kobeta asalaka mpo nzoto ezonga yo. Yo mpe faut opema, osala bavideo te, oganga ndenge ogangigangi wana te, mpo malgré ya yo mwana abimi ya kopema te, yo mpo, yo mpo oboti, yo nde oboti ya kopema te. Mervine abotaki ya kopema, omoni te ke yo mpo osala, okoya kosala ikola wa wale. Ntango ozotya moninga mosapi oyo, oyo tala oyo ezozongela yo wana, otiaki Mervine mosapi, asali ikola wa wale, soki yo ayale so mpe naoloba yango bien, na bocomprendre nga na mongo te. Yo mpo osali ikola wa wale, otiaki Mervine mosapi awa, outi kobota, osali ikola awale, obimi mopepe, tala zolo ndenge efungwami, ta monoko ndenge efungwami. Ebongo yo moko sikoyo Bineta, mpo ani te ntango baproblème eyeli yo na media, ah te, ngai nauti kobota na ano na bawale na nga nano na se naolela mwana na ngai etu etu etu, ata problème eye na wale, peu importe, na oloba na nga te. Obeti yango kara swati, pema na yo nanu, susi ya mwana na yo esi elongwa, okota na profondeur ya mozindo ya Nzambe, otuna Nzambe: "Nzambe, pourquoi opermettre makambo ya boye?" Kanga modèle basekaki nga, modèle modèle modèle, opesi nga lipamboli. Nzambe, pourquoi opermettre? Fallait nasimba ata lipamboli yango. Lipamboli na yo eleki yo ka inaperçu, bayibi yo mwana kaka boye likolo ya badistraction ezanga motuna makolo. Enje bozala so biso bamisusu, biso nyonso totiaka mpe bavideo mpe na biloko yango. Omona misu obeta ata ba 1 mois, 2 mois, otiaka no video te, e ovandi na yo, parce que bino botya ba âme, corps, esprit na bino na média. Yango wana soki otie video te, oyoka enji omanke eloko moko boye, po mpo vi ndeti barevenu ba, ba, ba wana eyaka na media yango nde eza basalaire principal na bino. Ngai nauti kokufela mwana, naboti mwana ya, ya, kope, ya, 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 ya kopema te. Ale motu moko boye alukeli ngai makambo na media, ale mpo nasepelisa mokili napelisi kamera nandi korepondre moto na liboma motu na ngai esati mpo bineta yo nde oza na olakisi mpe oza mpe na susi ya mwana yango ya yo te, wana susi ya mwana yango ya yo te. Oui, ya mosusu yo moko mpe moto obomisisi mwana yango mpe ya yo mpo odenda na moki mpo mwana bana eh, bana bacharge ba, ba bana bacharge makasi mpo so oboti okomi akomi saka me partout esika nyonso okokende na ye ya des fois meme kutu wana course ya osala me maokende na mwana ya te oza mpe na moto aotikela mpe te atikale atikela ono na mwana osala ata vite fait okende mwa course moko boye moto aotikala na mwana te oza oblige okende na bango okende na, na mwana mwana aza facile te bineta okamwisi nga e vervine mervine osala ikola wawale osali ikola lalo ale sikoyo yo moko sikoyo ndenge oza na pa meme 3 mois ya kowuta kobota ta ndenge ozoganga na media mpo babimisi motaxe ya ramsu ye bineta ye ozoganga na media kaka mpo babimisi motaxe ya, ya ramsu obosani ke yo moko mpe nde oza na oza mpe capable ya kosala mpe ikola wa wale yango mpo na mervine abotaki mwana azopema na yo moto oboti mwana azopema te bino nyonso tu boboti mm -hmm. boboti bino nyonso boboti yo nde oboti ya kopema te mervine abotaki ya kopema me ntango yo ozotya mervine mosapi asali ikola wawale kasi yo moko mpe nde owuti kobota modele ozoganga wana kasi yo mpe osala ikola wawale ti eh! Baloka bino walai omoni bino balo omoni bato bato basaka baapplication na bango to babanda kosala baapplication na bango bazwaka bino mpena batyaka bino mipepe fiu baoyo bakotambola malamu te na application na nga ale mipepe fiu bafulafulafula bino mipepe mpo ezalaka te makambo mosusu bosalaka walai ezalaka te e bineta okamwisi nge ngaka ikola wa wale nde ekamwisi nga walai oyo apelisa nga kamera ero ikola wa wale ko yango kaka nde moto nakutani na video nonga bi o oh. me bineta yango ata kutu mwana mwana abotami azopema te mwana akufaki to bote me ezaka lokola moto aboti na ye bongo koma azoganga boye na, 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 na kamera na video azosala video ya kosilika makasi azoganga boye bongo ye nde asala ikola wawale yango te mpo modele oyo oyelaki mervine asali ikola wawale bongo yo moko eza mawa hein, mpona peuple congolais mawa okopesa offrande okopesa dime 4 jours na libumu mwana nga akufi 4 jours na libumu na nga naboti ye boye neti mwasi nyonso christelle non christelle 4 jours na mwana nga na libumu nde mardi mercredi jeudi vendredi na bimisi mwana na nga na voix basse nasali na ye 4 jours akomi lokola ballon na libumu na nga soka nayambaki yo na grâce na kati ya ndako na nga tu as une fille oza na mwana mwasi ozwi nidite na ngai na mobali na ngai na telefone okangi bacapture mpo opesa bafaux compte obimisa mobali na ngai infidèle christelle que le seigneur vous juge entre moi et vous à condition naliaka na bino te à condition naliaka na bino te je suis jumelle christelle naza étoile christelle naza étoile hey. Christelle omoni nga naza elombe na basi sambo me naoke na bino na distraction lisusu te j'ai assez nakoti na distraction mingi ye na adage qui dit conséquence ekorijaka mieux que conseil dieu m'a corrigé conséquence ya nzambe elekai fort mpo na nga eleki makasi nakoki yango te nakoki conséquence ya nzambe te l'obéissance vaut mieux que de sacrifice na obeisai nzambe te ntango mosusu oyo nasimba mwana nga na maboko nalingai na bando oyoka nzambe te nalingai na bando oyoka ye te. Apermettre yango ekomela nga mpo nazonga, mpo nazonga. Okopesa offrande, okopesa dime, mais soki oza na écoute ainsi dit l'Éternel te, ta vie est nulle. Dieu m'a corrigé. Je croyais que nabandaki kobondela, je croyais que nazalaki na nakoyoka Nzambe te. Christelle, eloko osali nga na mobali na nga, mission na yo ekokisami. Oyaki na ndako na ngai, oyaki kodétruire ngai, mission ekokisami. Bravo, bravo. Bravo. Mais mpo ani bolinga bosambwisa neti Ramsey aza lokola infidèle? Aza infidèle te. Aza infidèle te. Mwasi wana oyo booloba wana eza nga Benita. C'est moi. C'est moi, Christelle, c'est moi. Tu es venu dans ma maison na kwei. Ozwa téléphone yango, otindela mobali na nga ba message na telefone na ngai. Grande sœur na ngai azalaki wana, même mobali na ngai ayebi. Grande sœur na ngai azalaki ye moko, ayekokaka makambo te. Botandaka grande sœur na ye, grande sœur na ye, grande sœur na ngai ayebi makambo oyo te, ayebi makambo ya baréseaux sociaux te. Azalaki wana ti ozosenge batelefone, azowelela mpe na pesanga telefone ye mpe na émotion. Nga mpe ndeki naa na hôpital, mais yo osala mission na yo, mais bimiselanga mwasi. Eloko nasengi bino, mwasi, bobimiselanga mwasi oyo aza na video wana, c'est moi. Bokotikalaka jamais kobimisa mwasi wana parce que eza ngai. Parti nanu ya kikiki kibokamaradi na bango, eh, toyango ata lobi ebi nango. Mike la Duchesse, camarade ya kimokolo, tobeta nzango te, tobeta kede te, tolamba, tolamba biloko ya mayoto te. Oyebi ti biloko ya mayoto wana oyo tobanda olamba na babwata tomate ya linzanza wana. Kaka ya kimokolo boye, bokutani kaka mpe na réseaux sociaux, bokomi mwana mama na nga, c'est ma sœur, c'est ma sœur ya lingwaku. Oyo kuna mongo, oyo kuna moswahili, oyo kuna mosuku, oyo kuna motetela, ma sœur dingwaku, camarade ya kimokolo, eh? Bwa bazoba bino mpenza. Okutani kaka na mutu kaka na kimokolo boye, alobandi kotandela ye bavi pia pia pia, eh? Leo toa na ikola wa wale, leo toyeli no ikola wa wale. Sikoyo Bineta, yo yaki kotya Mervine mosapi, ikola wa wale, ikola wa wale. Sikoyo yo moko ndenge ozoganga Christelle, Christelle, yo nde osala ikola wa wale te. Ikola wa wale wana eyebi kaka Mervine, eyebi yo te. Méfie toi, mama. Puis komoni kaka Nzambe ozoloba, conséquence vaut mieux le conseil wana. Luka ye mpenza na bosolo na mwana bebe angani Angelo. Bato ya Nzambe, place azali asepela na yo te. Omoni bana bazalaka, akoza oboti mwana akufi boye, soki mpenza oza na yo mpenza akimia mwana, mwana place aza kuna amonaki e mama, mama mpenza afalaki asimba nga, mais asimbi nga te. Boye ndenge nini mwana oyokela mawa? Omona azongi lisusu, ozwi lisusu zemi. Omoni Gloria olangi te, ozwi lisusu zemi lisusu, oboti mwana Gloria wana, komona nani kutu, Obedi, oboti su bebe mosusu. Mais yo loko oza kaka na distraction mpo oloba o oh, distraction, distraction. Non, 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 oza kaka nango, oza kaka na distraction yango nde oza na, oza nango mpenza. Mposo ozali na distraction te, ongo oya korépondre bapiki bamakambo nyonso ezolekalekalekaleka na nkombo na yo. Tolinga orépondre yango te mpo bi ah, bato bameme nga na distraction, esaliki nga na perdre mwana na nga ya tour oyo. Lokola Nzambe akorige nga, ata baye eke ezongi, na orépondre na nga bango te, na garde silence na nga, navanda na vie na nga na discrétion, c'est ça. Mais yo ozoya kaka lisusu korépondre bato, kogangaka Christelle enenini ezongisaki ekendaki. Non, non, oza kaka na kati ya distraction, mon cher, ma chérie, oza kaka na kati ya distraction. Alors tika koloba na bato baikola wa wale. Yo moko mpe nde oza na, oza deda, oza deda na ikola ya wale yango, oza deda makasi. Parce que mondele yo olobi na Mervine asali ikola wa wale pas même 3 mois, pas même 2 mois, ta ndenge azoganga bongo. Oyo osali oyo eza nini? Eza koseka yo mposo ogangi ti, yo mpo ogangi ti na kati ya ikola wa wale, yo mpo wana na kati. Bineta, ah, koma mwa mwasi akozala mosendi be. Bineta loo na ye no makambo ikola ya wale. Lobi na oyaki camarade mokolo, lobi okuna na oya video ya motaxe na bino na Ramsui. Ah, Koma yo osala video ya motaxi, botie nzembo ya Nzambe. Boni kosakana na Nzambe na kati na awa? Nasuki awa, nasuki ya bien te, bien te. Naoyelo 3 épisode, ocomprendre? Me ama ya pio naoya na 3 kaka lelo. Na ye ya ikola awa ale lobi naoya camarade ya kincheko ya kimokolo lobi okuna naoya ndenge nini bino bosala magoda na bino, boke kotya nzembo adoration. Adoration yango mpe ya wapi? Ya cfmc. Bosaka na Nzambe, osimba Nzambe ndeni? Okosimba Nzambe ndenge nini? E mosusu na periode wana bosali, okendaki na kobala Ramsui te, obalaki na Ramsui te. Na periode wana Nzambe otalaki oh, me bato baosala masumu, bazwi su nzembo adoration, batie su na kati. Tala ta ndenge osakana na Nzambe na kati. Nanu pardon, bizu bai bandeko.